Boye moni bakenda moninga na bango, basimba kisi, ça fait 2 ans. Kisi bazalaki ezalaka liboso, ezalaki baya babiloko mwana awa, Lubumbashi ya biloko ya lolemo ya kuna kini ayebi ke ezalaka te. Awa eza ndeni bakati lelo na lolemo, bakoti onyoka, okutaka na mobali par exemple ozala na pai, oyebi pai nanga pesa 3000 $. Ta pai otuna osu te, ngosala na 3000 nini? Omonaka pai so mbongo na ndako ya akoti, apesi yo, okuta na bato nobwaka na émission, papa nanga mposa 2000, 3000. Ka sikoyo ezali tolo yango, tolobi basali yo chèque nde bilo awa ezali. Bazali ekiri camarade na bango, siko moko azonga epa nganga, alobi te alembi mpo baya système mpe bachampagne na boîte. So akoti boîte, mobali alingi ye, aosomba ba 20 bouteille ya bachampagne nyonso wana, bamoto. Nganga ayebisi, alobi nganga ayebisi siko camarade na bango, aotina bavideo. Nganga ayebisi camarade na bango, alobi: zwa molango, bosala na molango ndeti rapport. So jour mai ekoti kati ya molangi, ozwi na bapoils na yo ya basi, okati, otie na kati, omemeli nga. Fi mpe azwi biloko nyonso wana, asali ake, ememeli nganga. Ntango sikoyo akomi kuna ndako ya nganga, azwi, asali bacérémonie, asi nganga ayebisa molango obombango na sa mbetu. Na ntongo, ntongo olamuka, kokuta 5000 $ ebota na sa mbetu. Ozo comprendre, bébé? 50 000 $, pardon chéri. Nde mbala moko fipe akomi mpe na ndako na bango, liboso ya porte nga kotaka na lopango na bango na ma bango, molangi ebeti kano pa, epanzani. La fille ya question, ntango amoni molangi ebeti kano, ole azongela nganga, apandi sango nde biso babenga bacamarade ne oyo baliza nde abo molangi epasuki boyeboyeboye. Nde ozonga epa nganga, biso yebi te, fallait mpo loba, fallait kaka oya tochange cérémonie boyeboye. Nde fille amoni moya mosusu te, nganga biso na eloko akosala te, micho nde befo kufa. Fille azonga, vandi epa ya bango, nde yaka ovandi na caro, aoraisonne, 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 akobanga, akomobanga olala basima nyonso. Fianga olala lisusu, akoma kobanga olala, atuni nini alinga oloba te. Nde avant motu edoka, fi alobi vérité. Mama, tokenda ndako ya nganga, bafilme te, bafilme basophie Parker. So oyebi Sophie Parker ngo mpe asala clip ya ma meilleure chemise na Ferre Gola. Sophie Parker baza ebele, bébé. Fi otango otengeli mibali ana ba mibali, bébé, baza na kisi yango, bamultiplication ya mbongo. Mama, lolemo etikeka libanda ndeti nyoko binyoko nde abwakaka, abwaka venet. Lolemo fiongo etikeka libanda, baolanda fiongo baprière, mais déjà tengteng bakomona bango, bapanzi bango na mboko ya somo. Voilà, boyoki bino moko message oyo euti na mbuji na nini na Est Afrique kuna ya Congo, na Kinshasa, na Congo. Donc bafille oyo ozomona, oyo bomoni na bavideo, bazali bafille oyo basimbaki kisi ndenge fille wana toloba, mpona badragaka mibali oyo ya mbongo. Donc bapapa oyo bokendaka na baafrike wana, na village kuna, bokeba na basi oyo baza ya kosakana te, bazosasa mabe. Donc conseil gratuit, bozala mayele. Basi oyo bomoni bino mo, boyoki voice euti mosika, batindeli Kongo Kimia mpona ayeba kolimbola ngo. Bafille oyo bozomona, mibale oyo, baza ya kosakana te. Do bazwi mpena kisi ya venin ya nyoka. Nasi bozomona WhatsApp na bango, bango wana batindeli ngango. Donc bozala mayele, bato bokenda kolinga basi libanda na baprovince wana, bozala mayele. Bafille oyo baza mpena matata. Donc ekala te, makambo ezokita mpe na Congo. Nasengi na bandeko nyonso. Tu la filmes aussi. Un peu seulement. Chouchou.